bacomédien nde baza na ebele babotaka te bacomédien ebele baza na bateka bare bacomédien Congo oui ezaka mutu na baka mutu na bino théâtre mutu abimisango bapeni ya Denis Lesekenda wapi ayaka kaloba batiaki nde na tono ma ya moto abima batiaka be kondana mort pene na ye na place bakanga David Lomata bakanga Denis loi na biso Congo eza kitoko c'est criminel ayibaka bambongo abomaka bambongo et Denis Les victoire au foot à transport c'est difficile au foot à 1000 francs que les victoires depuis banda première sous type aussi si diplôme au comment vérité mais aujourd'hui tu es devenu millionnaire au décalé rien na piston en la maman Olive na réalité avec un problème à barrer maman Olive na yebi la société érotique cabaret na Congo ba maman o bazo ya ko plaindre na bani na bango bazata ne lo côté mais bazo tinda ba futa soki $15 to $20 avant aloba donc bakonza minene ya Congo bazana sima makambo wana po jana lo bagi to bandela procès to bandela vérité poto lo ba vérité eza ndire ka ba juge wana mutu batie ba pression ba lo ba bobage et là on dit non et ça là non que ba changer juge mutu ndeti big boy wana limité ayebi rien mutu place za kana nzoto ya donc bango nde bazana musana bango za geno a saisir mutu akende place opération sala bakatelela na ye c'est le yosa musicien ozata na souci te ke bato mo bakufa bato baatela bamama mo bakufa bana bo batika bana bapapa mo baleva bango batika bana bayaya moko balima koluka baleva bango ozoya koloba makambo bilamba oyo esalami na 2000 soki combien c'est le moto wana tu na Congo wana bawewa ba moto na bango ezaka na matricule te imagine toi obi ba moto Congo to bakusaka moto baka na matricule te osala osomba ka vroom o bali mama ko sala mambe so lingi na so mutu yango te oyeba o moto na yo te po ezala mukanda te la fachi olakaka biso ke o changer Congo soki opimela biso kolia bombo ya bato ezalaka assuré bato bazala assuré bazala na sécurité ata Congo ane kozongaka na ngo te to dollar ekokita te mais bato bazala na protection humaine pour cela chaque fois je dis 100% merci Boketu bato bamayele oyo balaka Boketu so alongoli mambo finga lo bamba solo Boketu oui wayambo oui aloba mama solo alo la rago finga biso batikela biso ba parce que na Congo na éviter faut pas comme il faut parler ba français ou comment que tu azaki ko passer ba message ne wana bien cravate né alati veste 3 considéré mais comme si Ayak avec beaucoup de violence yo joboyo ta moto la histoire à Lumumba pour faire peuple Toromo fait indépendance à Lumumba lelo bano bae lelo à part histoire à Lumumba soto longolo bandana 2000 ans ti lelo bon fêter histoire à Mboka ni histoire ni bobete là batu ya Mboka il y avait des criminels kaba oui Denis na normal politicien moko na biso otalanga bozana sima makambo oluka budget ya mboka Congo boluka na nzoto bato te donc bino bolesa biso bamongo bitoki ya bato bakufa bato bomongo na makasi bolesa biso bakongole bamongo boke donc bino bokomo bomongo na makasi bona posa budget mboka na bino bakisama papa na pauvre maman na teka makala bokoli na lupango ya famille bambonga bakila bambonga millionnaire boyembo pour un musicien tu as des cas regarde la voiture que Isaac Kabaka baza ko utiliser benda image wana mona matricule wana soki mutu nane tambola kana mona Congo habillé kana ferré non
soko tali voiture wana botali matricule boroyeba nani atambolaka na mutuka wana et ava en collaboration avec Isaac Kabakaba. David du sort comme pasteur tout à fait de Miles parce que de Miles aussi c'est un estro, c'est un criminel. Oui, je te dis. Moi, je t'explique, c'est là. Dis-moi. David de Aïda. Maman n'est pas ça là et bon on a sa vidéo là. Yo vidéo de moi aussi. On a moment où ezaki pa congolais balati ba bitende ya rouge. Bon rêve ça va marche ba tête ko no boseli ba marche ba musicien marche. Comment dit mon Congo mobimba ko de mutu to wa tele na en fait. La vidéo mystique ba fongola TikTok mo boy libo Loli. So on met ça dans la. Oui. Comment on est? Libololi. D'un niveau. Isaac, Eliane, moi je suis pas. Comme Anta, il vient sur la toile. Peut-être comme on a Junior Anta, image na la population, aza ko éduquer non masse. Exemple à suivre na carte na mokilezate. Junior Anta. Oui, il est venu sur la toile pour menacer la population. Il dit na carte na bango da bomoni criminel à PD tandis que vous en PD c'est un péché. Mais là dentro to kuti David avec fashion ba PD Anthony David de neti ndabo so la bonika ka mwana la kan komone la bo fe na komone na ah voici ote Eliane so la bonika Eliane libanda ngana na Congo na komi criminel bo kanga so ngana osamba la bino Eliane bo misende pour biso photo comme ni bi ko mboke zo bonga to le lote ngaso Eliane bininga zo ni Congo ka pela komi criminel si ko criminel nga place bo kangela nga so bo bimisa ngate na ozongisa bino la vidéo Eliane l'histoire c'est la vidéo yo comparé au bien moté oui. Parce que tu as bien pété. Au bon moment, tu es d'abord, personne n'a pas eu qu'à solo qui est comparé au salama. Et non, difficile. Difficile, ma casse. Et les pâtés, famille, mais maman. C'est pour cela chaque fois je regrette Kabila. Oui. En plus, c'est ce qu'on a Oh, David Kofi. Imagine-toi brigand. Attends que tu vas vivre au Yibi Mutakena Lola na Yesu. Kotala kaka. Babi. Là où Yibi Kena Lola na Yesu. Si. À côté de Yiba Kotala la grâce. Oui. Isaac. Oui. Yiba Kotala Lola na Yesu. Kotala eloko esami na Paris. Ozomona na Paris mwana mukie kaka kufi mongoni Paris en France mobimba. France mobimba parce que on est en Belgique, on est en Suisse. Tout le monde est en professeur. C'est que mon na comprendre le moko ba congolais ba tellement ba la justice na ba mo ba la soldat. Oui, c'est pour cela que congolais oui, na les qui ba tangi et il va ça l'enlèvement. Na moni ba sambi ça bon na moni ko ba sesi ba aventure. Bon sambi ça ba tout mo ba zales ba. Boy a ka photo fali ko atene boy aigle. Osambo tebo aigle ozi otebo do yuzuna na sengo yebike muto azana sima na bino wana obimisa bino suka c'est bon ça va vendre ah vie na les attention à rendre to ando sala ba Rwanda kangi Rwanda tumbi alors so moni mutu mo sala mabe pina ka to ba la justice neti ngai neti c'est le yosa musicien ozata société que batu mo bakufa batu ba maman mo bakufa bana bo batika bana ba papa mo ba leva bango batika bana ba yaya moko ba lima ko luka ba leva bango ozo ya ko ba makamba bilamba o esalami na 2000 soki combien c'est le yo na problème c'est susu ka susu ka bato bazolela parce que biso tozolanda makamwa tozolela bande ko na biso ko basali bango bongo te meto ki passe ya papa moko boye na mboka na kishasa zo souffrir bola musa sombi motena na mboka ko ya titiani les musu ba pesi mutuka lukata lipa ya olesa bana mais abili ba kinape yo c'est le David place le problème c'est quoi
c'est justifié dans les camons qui était déjà passé. Tout ce décennie avant aucun dépôt libéré en 2014. Et puis on les quitte. Non, moi comme si avec au témoigner car rapport à côté mais pas mal. Si c'était pour témoigner, comment tu as fait encore une chanson monopolée? Bah ça il faut comédie la Big Boy. Big Oiseau baga pas la monopolée les pour ya finga fali. Ya fait un melon onzé. Mais ce monde tout ça ba diaspora, tout ça ba congolais, ba makila ya Congo jamais to kolinga ke makila ba ndeko na biso ata ba ndeko na biso propreté et couler ka boye na buzo. Non, c'est pas la congolais. Tout ça ba congolais ngani na za bata na za passeport angolais na za la billet angolais na za congolais. Na za congolais la billet na nga ba renomanga ke na za congolais. Dakoki ko linga te loko bongo so le kangana seka. David, je te dis la vérité que na maman na sama belé na lela katon na otala ba vidéo wana. Na zo lo ba bongo sko so ki ba ndeko na biso nzambe penza mbazanta mawa. Pour ba ndeko na biso ba bima ba kende oluka. Osomona, siko ndeko sele yo ka ndeko ne moko ako yata lo bate. Bana oyo ba kotela kinga na ndako. Ba kotela nga na ndako na yebi ke moko kotela nga na ndako yo zo ya ke bilamba nga cher. Na reconnaître une basket na ngamo des orphelins qui souffrent la mais on dit so yesu sur la place ba to sambi ça va te maramba sur yezali comme comédie intervention c'est le ezaki no mna ne parti Banini aussi le tag est vous mettez sur le c'est une histoire décennie. Oh il y a et puis directement au moment qui chasse ça sera un peu difficile pour Ebonga. Pourquoi yo si réellement et dès que l'eau est là qui passe, comment tu vas chanter encore une chanson à un moment où biso to traité Batouana, ce sont des brigands. Baza ba bandits, baza criminels. Ma famille qui va les autres témoigner, maman bota moi na moko mwana kenda kufa. Mais toi tu es venu pour ça de ça donc nakata ba États-Unis kutu muto ba bomaka wana. Garçon ba bomaka ba soda ba bomaka bo monaka combien ndenge sala ka ba greva. Batu ba telema ba telemisa ba papier ba telemi bazo lutter contre ba policier. Ce qu'on biso so ça na ke bana moko boye. Bosoki po ba iba mindu ki ba soda na ba pesa ka ba sala ka cop ba kenda kozwa batu ba bomaka batu ba levaka batu. Mais non, attaque à Congo. On sait pas qui et na matete même na ba audio batu na nini na matete wana ba vidéo ça moko boye ba changu to na changu na audio ba bina matete na matete ba monani ka te et puis si ya simoro bando ya na batu basupika batu na kati prier oganga baya ya peka ndeza ya go babimi babendo la Dakar embouteille pesanga te na kongelo sovaki ne ba récupérer car wana ba récupérer na ba kidnapper wana ba beti ba na pona ngai lo na kolo bana ebike vidéo ele ka partout vraiment bo partager nga pona nga diaspora na Angola pona ngai lo na kolo bana mukonza mboka ole oui bo condamner banga mort to na posa ba ebisa biso bato baza sima na bango ba ebisa biso ba gamme wala bakenda ba rien bato batekela yango bana parce que to ebike bendie pe bana sima makambo to ebike bata Chine ba chinois bana sima makambo en plus ba politicien moko na biso otalanga bozana sima makambo so luka budget ya mboka Congo boluka na nzota batu te ba bino bolesa biso ba mongo bitoki ya bato bakufa bato bongo na makasi bolesa biso ba congolais ba mongo boke do bino bokomo bomba na makasi bona posa budget mboka na bino bakisama bona ba bino ba konzi bozo kota bozo tondisa mabungu na bino na bana na bino bozo tala te terrain ya peuple te lelo bokomi ko utiliser batu bakenda ko luka ka batu bakina par rapport bino boteka ba rien batu bozo ka ba mbongo mais bobi ke nde bozana ba se ba malédiction ata bozana ba kisa bokonzi mande silaka bobi ke mande silaka en plus gouverneur soki ministre intérieur wana na yoka ki ba voice na yo oko ko loba te pas combattant tout na Congo faut sola bien faut sola la biso bien Peter Kaza oui Peter Kaza bien solo na yoka ke mo en tout cas félicitations à combattant message oyo na suka tangu ekomaki na moment oyo bayebisi bango no to boma bino so bo avouer vérité te vérité bimaki no
na message David a rebalancé les bisous. En face, il y a des KTF. Bonjour la grande famille. Enfin, la vérité est bimi sur cause il y a enlèvement à Kinshasa. Or que hôpital HG. HG, il y a maman. Hôpital HG. La première était il y avait chinois. Oui, c'est ça. Non, HG dans la ligne. HG, c'est maman Olive. La première rue. La première rue, en face, il y a BKTF. C'est que Moussou est dans la oui. En face, il y a BKTF. J'espère qu'il faut balancer l'image. Ouais. Annoncer biso babi hôpital oyo. Bateke la bango ba gagne na HG. L'hôpital HG. Il faut balancer cette photo. Et puis le monsieur, le directeur, Mukolo hôpital numéro 1 en fait. Parce que eza hôpital à Moutouye, ne Moutou à localiser à bango. Pour nani? Bon la nga solliciter bango quand pesa bobino so boyelinga ba cap, nga rocha bino mbongo autant. C'est le monsieur en question. Azamba noki belé la Congo. Voilà. Donc, l'hôpital est une opération. Oui. L'hôpital est une musique de la vie en face. C'est pas moi qui a dit ça. C'est pas moi qui a écrit ça. Le message est là circulé. En plus, bata théâtre, torataka. Actuellement, où t'es qu'on y a boya, moi na moi il y a théâtre boya na poto. Na bossa ni kombo na e. Aloba ke loko oyo. Alobi ex. Maman président na biso. Moi ça président. O aleka. Yé. Azwaka ba comédien wana akenda na ba poto batekelaka ye omoni nde na micho kongo ezango na pasi olebo boya kozwanga na makasi boke kobomanga nga moko boyebisinga mpo motema so balongoli na okufa so boza na posa bare na nango mibale re moko ezala so na $12,000 soki 12,000 so bacombien wana boyebisinga mo napesi na malembe oleke bozwanga bobomanga na famille nange perdanga nayebike $12,000 nga napesi nanga moko famille na ngala msumbonga na tolia po ba comédien ne bazana belé ba botaka te ba pes ba comédien belé bazana bateka bare ba comédien Congo oui ezaka mutu na bino théâtre mutabini sango batuna ba lobi Barcelone ba wanga naka mais mutu na bino théâtre moko mama Oliva bali saka abali saka mutu mona poto ye mutaloba ariashu ye pa loba so disa tekarene moko sikoyo babiloko na nyonso na tozocomprendre te so tozokende wapi tozokende wapi bino bola bambongo ebele boluka bambongo oni bosalisa mpe ni borfelin jana na kati sote naomi mama Olive na réalité azalaka na problème bare mama Olive na yebi asala société ya koteka bare na Congo atazala bo bare ya mokili mobimba yeka baotia na nzoto ye moko re ezalaka te na nzoto ya mutu siko bare nyonso wana c'est que opération parce que tozongo na basense ebele parce que na Congo ba bien sikoya lukare bakokanga bato mosusu bakokuta bato mosusu na babalabala na bawapi bibembe bibembe yango aussi na bato mpe basambi na ndenge tolandeli baprocédure ya barein totikali komona te esika mo tokutaki ebembe mo bakata bapanza barein mpe elongwa il faut tozala na clair po tozosola soki vraiment eza réellement service wana esalamaka seke esalamaka en coulisse baza na bapalais baza na badocteur parce que mutu ndeti big boy wana ndimi te ayebi rein ya mutu place ezalaka na nzoto aoya donc bango nde baza na mosala bango ezalaka keno asaisir mutu akende place opération esalaka bakatelela na ye wana yokaki na nde bavideo moko na Facebook eza soki bamemi okuna tellement espace wana bandako wana bendiana baza na bandako ya minene bamapango etandi moko eza vaste donc nalenge bakokundela omaka so kote babele so bakundi na bango boesili soki ebima te bateza so toliaka boye bateza est ce que bateza sa banyama bato mosusu mpe na Congo eza nango ekoma osala de concert eza toliaka ezalaka banyama eza nango mokili ko mabe tolia na bato nde batikala bario wana banda kala to ndoyoka babato bandie wana banda konika bato yaya mokili ebebi nango. Pour moi eloma on a soulevé na peuple congolais, il faut être vigilant en fait. Tout fongola miso. Il faut être vigilant dans quel sens? Omoni tozora eloko nyonso tozora ngolisa noter puis traité. Omoni les messieurs comme Kaba. Oui. Na éviter so abotama na famille pauvre. Na éviter soki eloko nini tinda ele loko matina niveau ayibaka bomaka. Vous comprendre? Justice na mission ya Congo ba yebo sa musala. Attends mokete. Mutu azoboma mutu bo sambisa instant bo traumatisé. Oui.
osambisa mutu asali mabe fo batiele courant sanza avoué ata awa kuta ezali botiele courant na nzoto droit de l'homme c'est kota David batorture wana balinga yango susu esa masute oui ekoki kosalama na coulisse wana soki baviole baloi ya omoni balobaki nini oyo moko bandefu na bosani kombo na ye alobi bolobi na biso toloba tolobi non alobi bolobi na biso toloba vérité boprotege biso mais ntango tolobi tokóma kuna na sela babeti biso baprive biso mai babiloko ane ekosalama te na loi na droit de l'homme ekosalama te donc baza na droit bakolia il faut balia il faut bamela problème ezaka nini oyo ngai nazo comprendre donc bakonza minene ya Congo baza na nsima makambo wana po jeune na alobaki tobandela procès tobandela vérité po toloba eza ondire ka bajuge wana moto batie bango bapression baloba babobage eloko nini esala lonke bachange juge c'est ça le problème eloko nini esala procès oyo bachange juge allez-y comprendre c'est que bango moko nga pena nayebi te conscience na nga par rapport à makambo nde tolandeli yango mpo tolanda ngo biso na tv tolanda ngo na bafacebook tolanda ngo na bayoutube donc comme si menu yango moko eza na kati wana eza na bakonzi moko oyo bayebi ke comment ça fait que yokangi bacriminel okende ngo na ndako na yo okangi bacriminel omema bango na ndako na yo mpo solana bango nini osala bango nini oyesa bango nini te oyo asire bango sinta nde eza koloba kutu te yo ndima no boloko kota apres obima nasela obima te na oyo nini na basusi ate obima te il faut bakango mpenza bamo bapelaka oke makala na makala nde bayebi kaka yo asalaka nzoka nde akenela msulu eloko moko eza boye parce que lere bakangi bango makambo na bango tu ebandi oleka na bilili mais jusqu'à maintenant biso tokati komona bato wana parce que fallait même otina demer na bango asuka place oyo bakomi tokopana pendake bato oyo bakomi penda na desel place mo esengai pendake bazala bloqué et alors ntango bakati kaka parce que makambo wana basala ngo te kaka mpona bango na Congo ntango babimisi kaka loba mpona monde entier mona normalement lere na boloko il fallait même otika na boloko tomoni mais biso kaka lia kosambisa bango lia bango bakoma réclamer que non il faut toloba susu bakei tomona tie prison condamné à mort wana pe tomoni te condamné à mort baboma su te teka te condamné à mort il faut que de la place moi il faut ça la série kokende na kutu yana ndozo bakokende wana na nzela kada kokende balobi daga wi mago esalamaki na nzela soi-disant babomba misusu bakimi donc soki bato bakimi seke bato wana nde babeta na bakonzi mpo omoni itinéraire mokonzi bato bayeba yango kaka bakonzi itinéraire ya bacriminel eza te nde tofandi biso 4 boye mamo tobeti solo te ekoyo mosuka nga moko nayebi yango nde bazwa boye bakozwa nzela kingasani apres bakotiki nini oyo le mosusu bakokende aéroport na tout droit wana babila mosusu bakotana te bakokotela le mosusu quartier 1 babimeliki mbuta po ezaka mpo bambrouye bayeba itinéraire na bango te ezalaka bongo mais oyo ekomi ke bakute na mbiscade seke eza mama na cope nga mpena mpo na ngai nde baotanga bakomi nani oyo ya de Kinshasa wana lokola c'est pour cela chaque fois je regrette Kabila. Oui. Na mamba boy. En plus c'est qu'on a David. Oh. David Kofi. David wana batema te. Basimba moko. Te basila te me batema. On a préféré kanyama na tuni siko. Na moni silence à président de la République bon point. Non, tu es citoyen de la ville. Attends, la bateau, premier citoyen à quoi on a mamboana. Ya on le batté. Non, dossier dans la go. Attends la bateau. Non, bateau ba avocat. On a ba ça va tout bien té. Faut la la communiquer mon azo ko se le manter simple na justice ya Congo. Justice na sambisa do bato ba mona ba problème eza pe suni normi ofanda boyomo na juge bafutake combien c'est ça si ko payer ba biso papa omoni dossier oyo
kanga misu ozana exemple ba solem su ozana 5 000 non totaka 15 000 balles 15 000 yo zo salaire à $200 yo to salaire mususu okombaka na $1000 te non di kuka mbamo we ba pesi juge à Congo juge à Congo ba juge na biso Congo mususu otale boye ondia uti sana ondia uti na sana ye ne kala titoche mais vous comprenez ba police ya Congo carte na yo eza wapi aloba lokwa na ofuta matin na zo etan ya renouveler carte na ngai eza na sens carte de ça eza na sens ba mama o bazo ya ko plaindre na bani na bango bazata ne loko te mais bazo tinda ba futa soki $15 to $20 avant aloba Congo yo maman avouer vérité maman na bina za mbongo te ngai soki ngai ngakuno sabino desodo na bo comprendre nga pona ndekola nga kufi na bino ba juge mo no pesa mbongo te na bizuka téléphone ba ndiko loba siko amona ko la dena ngabana ngobete par rapport à quoi le petit garçon ils ont volé seulement peu d'argent sauf que kababomi bon et là mabe ba salika nde pona est-ce que na kati na bango wana tozana préfet ya babomi pe baza babomi basali babomi basali non eza na batémoignage mosu eye kaka po babomaka ndeko nanga place moko boye ntango déjà par exemple ozomonaka baza babomi moko azoloba toyebani te mais ba vidéo ezobima ba mystique ba fongola TikTok mo boye libololi so ba meti na TikTok bango nyonso place oyo découvrir TikTok na bango oui comment na woni libololi ta niveau wala Isaac kabaka ba Isaac ba Eliane ngolo ba ngana za innocent moi je suis pas yenda la mbela bango so ba uto oyene mo payer na bakisi ndenge asinza na passe na bien boye ba téléphone na kwa ndenge efike ba tortira mutu mususu aza na souffle ya bien te ndenge boto bozo kangi a ne fio na baki bakanginga boye pema mukusi mutu mususu akufa pe na seka ya osala bongo ozo comprendre mutu mususu ozo bana ngo nebite bazaka moni mutu posa makamala fuza no ndoki bana ba ndoki pela ya bana 2001 en plus bana ba commune ya bandal so tali bango tout bana bandal bango tout bana mwana lobinga na mwana kingasa to masina oh matete to Pascal bandal bango tout bana bandal en plus bango tout mususu wario mususu mutafere surtout kaba wana kaba za kolwa. En plus, Dieu merci pour être pour les jours à concert, à sa vidéo qui a zaki na ndako. Bon soka il y a combien de personnes qui ngaba bunga? Hein? Combien de personnes qui ngaba bunga na concert wana? Ouais, kaba moi. Soka na concert à faire. Soka ya na concert à faire wana. Ba moto combien ngesi pe batu combien ngaba kufa? Ayaka opération, la concert esili. Oyo kité moi c'est moi na réclamation que non ba kanga kai. Oui, concert tant esili. Bon, on va calculer R de Obima, R va y l'opération. Isaac, quand on mutu moi témoigner on a joué. Na tata mutu ka wa kota ida jeune garçon. Tant bozo mis artiste c'est tu wana lobi ngana muta fali na warion. Ce qu'on fali azada musicien congolais, azada reconnu. On dit ça caché à fali que yé fali pour tout monde peut que bazaki na nata. Ba va di place mon staff ba staff na nata musicien fali poupa. Ce qu'on wana caché ni nozo musicien fali poupa. Oh wana kutu alobi nega aza gaulois na moni na faire été mais na moni a se faire na musique là me faire répéter ayebi été je ne sais pas na éviter mais tant ce que bozo lo ba bongo bozo bimisa na ba musicien na biso bo bimisa bango ba nani pour dire que de jour lobi kenga na go na warion mutu mo tali que mutu ndeko na kufa mutu ayeba ne fali amoni suna nata c'est que ba musicien on peut baza ba sala rapide ba jemoko na bata politique ba yebani ba sala ba Jean Buzoba mundo kanza siko ba biloko bo ba musicien na biso so baza sage fali déjà to atelemele loko wana aleka déjà atelemele loko wana ala sa public ke ye aza pour batu wana te bazo sala makambo wana pourtant bolo ba ke boluka pe na mboka na fo bundela pe mboka na biso na makambo so na kata mboka faut pas bundela ba musicien mo tele si boké tu as la raison mais bien filé ko ta meki pe moko yemba ayembela
Pour la maman, c'est pas normal. Oui. La place va me mener à la police. Population David toza moni biso ba politicien botala biso moni biso ba peuple to ba zoba te to lega pe na ba bande l'école bino mo kasela ko mona biso ba zoba wana to ma $100 bona so botala biso to ndima ko ma $100 ko ma $100 masanga ko ma $100 bino on sait la tana bino botala peuple o to kangi mo ibito me na justice te biso mo to sila na ye to ko le pouvoir est pour le peuple. Il y a par le peuple. Par le peuple. Mais vous avez plus d'opportunités dans le peuple. Vous dites que non, pour la justice n'existe pas. Elle doit exister. Parce que nous sommes encore peuple et tout ça pour revendiquer la loi. Oui. C'est ça. Tout ça contre les magies. Oui. Parce que dans la minute, population va ça musala. L'État est là, si mon coup, des policiers qui ont beaucoup de population. Ça n'a pas cassé pour aller à la bien. Les policiers. Ah, la 300 motos, on a azul. Donc, vos commissions, on a liboso. Akita, mata femme, mais ça va moto tout. Et elle a compte à gouvernement. Elle est en Mila. Parce que moi, je suis comme un bébé, on m'a commandé la politique, la justice, la Congo. Oui. Faut la protéger. Pourquoi il y a un moussoir, il y a un téléphone, il y a un téléphone, oh nani, oh big boy, ayaki wana, alakisi kenga na kenda koteka ba téléphone, fani pe bakanga kiye. Siko ye kaba ba moto wana tekela ba nani, ba tu ya tekela ba moto ba ya wana. Tu comprends pas que kaba dessus. Est-ce que vous pas bon dessus? On moni kaba asa sur na ye na position tout. Asa l'aise. Et c'est pour la moto à bouder. Azana bateau ba osu. Mutu bakanga so cette fois so bi combien de fois bi mana yi. Azana ya l'aise. Ayebi mutu azana ayebi. Donc avocat na ye na batune na yebisa ke loko moko so komi na l'État ata bakanyo ne lo bana maboko yo baka no. Lo baka yo telema ka wana. Azabe de na ba avocat bien. Oh. Bana makambo lelo te. Pour le peuple. Ceux qui bango mo ba ko la justice tenzam. Pour makambo no sope ko maboza ka nzambe. Voilà. Pour ba bandango kala na nzambe za na makila mutu moko ezali esali makambo ni. Maweza nini pona Kishasa na affaire oyo ba innocent rande ba okufa. Voilà. Et puis majorité ya bato et ba criminels ba boma ce sont des innocents pour innocents maman na cop oyo ya criminel ya criminologie ba innocent ka mutu ba kufaka dis-moi o mona kabaka bobo mama ya moko boye poko tole moto na ye mama moko boye botaka mwana moko mutu ka bato yibaka obina donc c'est là na video na lobby na ba pays mususu da bakangi bata crime bon ya makasi babimisa bango te tiliwa. Mais pour aller à la mesure de grâce, il y a nini, mesure de grâce à nini, mesure de grâce, mais grâce présidentielle, exact, mesure de grâce exact. Grâce présidentielle, mutu abomi mutu bozo pesa mesure de grâce à vivre. Pourtant on a bima lisu na passe ya Congo on continue à fin de l'année population a ordonnance. Population a voulu qu'on torturer justice. Image à Diego Abomara Mama Ibeta Fundara Mama Ibeta. Voilà. Donc population a torturé justice. Justice à Kimimba Mouna. À quel Luka oh. À Diego. Ah bah mais ça est là. Vous voyez directement, indirectement aussi que l'État comme il a un peuple. Yo moi David yo bazara na histoire na le matin. Bazara na histoire na Naomi. Lelo bazat. Yo wana ba komo ko stop. Oh ba bimisa ba boye kala. Ba bimisa komi ko sambela sope ya non. Donc aka na ndoki garçon wana bon. Yango zona tala sikoyo. En plus David du sort comme pasteur tout à fait de Miles parce que de Miles aussi
c'est un escroc, c'est un criminel. Oui, je te dis. Moi, je t'explique, c'est là. Dis-moi. Bané Destiny, il y a des vidéos qui même postées. Denis laisse Bakanga en tant que criminel. Oui. Bah, ils sont pas pasteurs, moi, ouais. Pasteur pour le gouvernement. Le gouvernement. Ah non, ça va sortir. Mais voilà le ministre. Denis laisse, il est dehors. La peine, il y a Denis laisse qui est dehors. Ayaka Kaloba va checker dans ton nom et moto. Abima. Il est dehors. Na place bakanga David Lomata. Lwana Denis laisse. Lwana biso Congo ezaki toko c'est un criminel. Aïe barabambonga bomabambonga et Denis laisse. Lwana biso Denis laisse toko. Ah Denis sabon wana. Non. C'est comme ça batu nyonso biso nyonso toko mami. Toko mami. Hein? Biso toko mami après toko mobongo. Wana Congo. Oh oui. So ba to yibi. Makangi bisali mambe ya koza ba to biso. Apo to bomwani. Oui. Neti ngabo so na bonika mwana na nani komone na bofe na komone na. Ah moi si. Eliane. Ote Eliane. So na bonika Eliane libanda ngana na Congo na komi criminel bo kanga so ngana osamba na bino Eliane bo misede. Pour biso photo koma ni yibi ko mboke zo bonga to le lote. Ngaso Eliane bininga zo ni Congo ka pela komi criminel. Si ko criminel na place bo kangela ngaso bo bimisanga te. Na ozongisa bino la vidéo Eliane. L'histoire c'est la scène. Solo. Mais c'est choquant. C'est choquant. Et puis, histoire ya Congo. Bano bakola lelo. Histoire ya Congo na bango biso tant tozaki kokola ba beti la biso histoire ya Lumumba kufa kona peuple. Toromo fenti indépendance kona Lumumba. Lelo bano ba lelo. À part histoire ya Lumumba, so to longola banda na 2000 ans ti lelo. Ba fêter histoire ya mboka nini? Histoire nini ba beti la batu ya mboka, il y avait des criminels. Kaba. Oui, Denis. La normalité, ils ont même sa cerveau à Bana au bateau. Ils ont même sa cerveau à Bana. Ils ont même sa cerveau à Bana. Les lots Bana, bah coller déjà par le téléphone Android, mais en bas tout le monde a fait des nda couché, bah moi je m'en entends. Parce que mémoire n'est commandé. Tant que ah mon adage par exemple, ah mère n'a parlé de toi, Bobiso de cocaté. Les motos là, mon gars, moi on a mode à 12 ans, 13 ans. Mémoire n'est commandé. En plus, si maman m'a vendre, si maman kaba wana il faut tout neno kaba yo sala ni pour ilanga pour melebo moi na sika ataza ki joueur à la ça maman za ki joueur ballon joueur ataza ki joueur comme vandi olia kamba mo tuna te mwana ngo osala ka wat pour kaba na mona yebi ke so akoma ta 6e ata papa no pauvre maman na te ka makala bokoli na lupango ya famille bambonga bakile bambonga millionnaire boyembo pour un musicien tu as des cas regarde la voiture que Isaac kaba za ko utiliser benda image wana mona matricule wana soki mutu nane tambola kana mona Congo habillé kana ferré non soko tali voiture wana botali matricule boyeba nani atambola kana mutuka wana et aza en collaboration avec Isaac Kaba. C'est-à-dire la voiture wana oui tu peux benda image bibi kapinga tombola kiango ba finga ki mais azolo ba mambo ça vrai tu vois il y a des preuves tangibles. S'il y a des bons juges, la preuve tangible wana et bongisa jugement na biso ya Congo. Et quand on va te belé, pas belé. Il faut pas repasser bah image monsieur la boga. Tozo ngana na source. Yo comparé au bien moté. Oui. Parce que t'es comme au bien moté. Au bon moment tu ndeno longue. Et d'abord parce que non pour yo ka solo wana ke comparé au salama. Et non difficile ma casse. Et li paté faniga bemba. OK na quoi. Oh ba tete ke papa montre ça la rami. Azaka imtana pesa marabwana. Oh papa banga za te okoli na bon lieu. Esika mo yo kata li solo. Do yo kata victoire au foot transport c'est difficile au foot à 1000 francs que les victoires. Depuis banda première sous type aussi diplôme au comment vérité. Mais aujourd'hui tu es devenu millionnaire au décalé ni rien. Na piston en la piston en c'est ah ma question on est donc il juge wala ba poser. Juge bidia. Juge la Kanga da mu. Juge la Congo. Bidia
Babidia. Si. Bakangi na bango non. Oui. Matu na question. Olingi justice à Congo c'est Eloni. nasepeli mpenza nde balobaka justice asolo ezaka nzambe bajustice nyonso mokilo ezaka bateya omoni lelo ton peuple Non, t'es en Europe, c'est pas comme ça. En Europe, justice partout est manipulé. Il a manipulé, mais il y a une petite différence. Oui, c'est ça le problème. Bissonne est un peu moins trop. Bissonne manipulé. Le droit de l'homme. Droit de l'homme, mais les mots on a droit de l'homme en Afrique. Ça ne peut pas exister. Estime maté, estime maté. Moi, loi n'a le loi. Mon ça c'est loi. Mais mon troupe, l'homme a fait la loi, mais la loi condamne l'homme. Si que yo tele bena we bana tongo na liete. Elie lingamba moko papa. il y a 12 000 yo to lobina ngaka oui. Elie a beta kinga. Yo to beta Eli. Non, quand elle a signé. Non, c'est mon na poche. Non, quand elle a signé. Match Sili. Bon, jeune wana zolela. To bandela ko samba, to bandela. Nani oyo ka elisi. Eza na batu, eza na ba jeune sous ba na kati wana bana passer avouer vérité. De voir une mélomane comme Anta, il vient sur la toile. Peut-être comme on a Junior Anta, image na ye nanu na population, aza ko éduquer non masse. Exemple à suivre na kati na mokili ezate. Junior Anta. Oui, il est venu sur la toile pour menacer la population. Il dit na kati na bango de bomoni criminel à PD tandis que nous allons PD c'est un péché. Mais là dentro to kuti David avec fashion ba PD Anthony. Bagé. Mais toi tu es venu parce que image de la population et ça ko éduquer ma. Avec la distraction alors. Ouais, on peut tirer son poteau. Bah, on peut sur la makasi. Bato babayela babaka sango ko na ebito za théâtre so so be wasa sa ba chez na ebité na ebité motala tiango na ebité no bwana na ebité Lesa maman na eba sala ebonga ngasa vidéo wana yo vidéo no mo sujet on a moment oyo ezaki pe ba congolais balati ba bitenda rouge bon rêve ba marche ba théâtre ko no boseli ba marche ba musicien marche comment ndi mo kongo mobimba ko to mutu to ko tele en fait. Au moins, si vous avez un peu tout ça, vous avez belé ou vous avez un masse. Les musiciens marche, les théâtre marche. Oh, il y a un moi, je ne sais pas. Combien de billets le concert a fait? Combien de billets? Les choses à faire à l'équipe na kati ya capitale pe batu bakufa yaka guerre kaka autour ba rwanda c'est combien de loup le long dans le monde entier l'histoire et puis business les a dominé les a showbiz les a qui pédé les a qui lesbiennes les a comme nous soit ma besoin ça président Fachi ola kaka biso ke o changer Congo soki opimela biso kolia bon moya bato ezalaka assuré bato bazala assuré bazala na sécurité ata kongwane kozongaka na ngo te to dollar ekokita te mais bato bazala na protection humaine protection bolongola bafumé ya noir botiana bavoiture bozongisa bafumé ya pembe motu nyonso ezala libre kwisa mpena mibeko wana batika komatisa baglace bakitisa baglace batia bafumé bango tout na kongo batia bafumé ya pembe criminologie kolaki na Kinshasa surtout na limité Kabila avait fait une stratégie à Buka Banzete tout ya limité oui bien qu'il touche à quartier 1 et Longwa comprenez mais aujourd'hui na époque il y a Fati mais tout ko fondé pas ma marque na limité ou comment oui peuple congolais va marcher avec les na résidence à ma marque mais c'est un rapport ya Fati béton donc ça qui est confiance ya mboka na biso Congo mais on trahir peuple. Au moins, il doit condamner Kabila parce que tu dis que Kabila est étranger. Tu as limité, pas la dinosaure limité. Puis tu as dit maman Kabila, tu as dit papa Kabila, Fati, tu as dit maman, tu as dit papa. Donc, il pond na papa, on l'a kaka biso to la posa kay ma sango to ne to le wa kaya sati. Le peuple d'abord. Mais tu as besoin de là. Et là quoi est criminologie ma case na Kinshasa ça ba moto. Affaire moto.
moto esalaka nini ebakisi nini na vie ya transport parce que ti lelo embouteillage ya makasi ezaka na Congo yebisa ngai fonction nani chauffeur nini aza na numéro matricule na Congo akenda kozwa mbongo ya bafonctionnaire en tant que fonctionnaire na banque azaki siko bamoto eli biso bamoto ebele na Kinshasa bamoto nano kozo bamoto wana sinta na kato te bamoto wana tu na Congo wana bawewa bamoto na bango ezaka na matricule te imagine toi obi bamoto Congo to bakusaka moto baka na matricule te osala osombaka ka vroom obali mama kosalima mbeso lingi yango te oyeba oyo moto na yo te mpo eza na mokanda te bazolobala bongo nyonso bayebi eza moto moko te eza na matricule oyebi ke ebele ya bamototere oyo tobengi bato baokumba bamoto na kini bata na bawewa conduire baza nango te indirectement Mujima Ikananga ils sont venus seulement travailler ayekola moto te parce que eza cours il faut oyekola ngo ayebi cours de la route ya moto te mais azokumba moto président de la république bato bana se na yo oh baza organisé pour na makambo wana ministre il est où mais bayebi kofuta bango bataxe désolé pour Congo c'est pour cela chaque fois je dis 100% merci Boketu bato bamayele yo balaka Boketu so alongoli makambo ofinga lobamba solo Boketu oui wayambo oui aloba makambo solo alongolaka kofinga biso batikela biso parce que na Congo na évité po boyoka mutu il faut kaloba français ou comment si Boketu azalaki kopase bamessage ne wana bien cravate ne alati veste 3 considéré mais comme si ayaka avec beaucoup de violence yo joboyo ta moto Sambe pardon wala wayambo oui ba message ya na bongo twana posa kimia na mboka na biso mboka na biso twana posa kimia eza teke biso tozala libanda tokoma te wana eza mboka mabele mame esika bakunda mitolo na biso tokotelema tokobunda mpo na mboka na biso totelema tokobunda mpo na mboka na biso mama Denis oza mwasi mobali litoi ya gauche oza mpo na mwasi lobela mobali na yo écoute-moi boke loko na soulevele bino c'est pitié Kongola Naomi vient de dire quoi ici maman Denis tango où allons-nous quand mikolo bato baolela makambo moi je te dis chaque dimanche depuis hier bapesaki Kebo Nzango maman Denis elle est là yo mtafunga Nzango Kebo Nzango ezo apporter ni na Congo ebakisi nini et puis ezo apporter même pas pour ba adulte to ba ke support pour ba maman ba comme minene mais pour ma jeune fille enfant non jeune fille t'es ban à école au moment où tu as un congé moi il faut bongo na vendre na kimia avec dans un mois aux en classe mais toi tu organises le jeu concours de Nzango mais pas tu vas pas faire na Kinshasa ngapo na ngaso na ki place na yé à la place de faire cela aider les orphelins mbongo wana oyo ozobebisa bakuluna bapasaki message na bango na peuple congolais puis indirectement na Fachi Beton na famille présidentielle papa Fachi totanga te fungolela biso ta société ya mabaya tozala ta bamenisier namoni président Ukraine wana depuis mboka ne kota na guerre alataka polo na alata veste te mukolo alata veste c'est là vini mukomboka ekoma kimia muto azana souci ya mboka na ye voyez muto azana aboyi kolata veste so bomona kaya alata veste sous alata ka jogging na basket na polo a vert ba militaire pour na azo lela na ba peuple na ye mais au moment où mais biso mboka na pasi président écoute-moi au moment où biso topotana bamama baolela bana bango bakufi président de la république sollicite à tourner une émission boposer nga baquestion nyonso bolingi koposer nga na korépondre bien il est très à l'aise. Non, président asa wana te po apanda ka nyonso. Non, au moment où on va nous acquitter. Mais la qui a Congo banda te lelo, eza mama mikie ko sila na sekondi eloko yo, eza ka modo de moko. Ekati nyonso. Banda kala ko isa. Na lo ba bien.
Congo eza na makambo mobo o biso toyebi depuis Congo ebanda Congo. Congo nyonso esila resengaka liloba moko. Mais liloba ngo depuis tobanda yango na oloba te to yoka na mama na oloba. Depuis tobanda kozela liloba yango ya Congo au moko ka jour de délivrance yango ya yango tokomna makambo okoma. C'est-à-dire en plus pe tozana ba licencié ba docteur gratuit mais soko tali la politique ezalaka yaya azalaki leka komi génération pona nini pe bazwaka bana famille musute ka tomona bino biso to ba yaya pe batali ba classe mais ozotala licencié le ba français wana na zando ozoteka au pire le moment c'est ba licencié telemi soki atelemi comme ça là ba opete te et de Luba mais ba dit Congo de Congo hein? Depuis Congo, ils ont Congo, ils ont Luba pour non, c'est pour la tribalisme. N'importe où la présence à la c'est comme faut pas bander la condition pas dans la l'aise pas le bagnon so o ba na posa ba lo ba komba ba tu nyonso o ba tinda kabino na paso bote kaka ba biloko wa mais pas confirmer que ba toi ba l'aise tout le monde va aussi na bilili parce que place baza to éviter malgré baza condamné à mort tout le monde na mobutu acha ba tisira ba sa mai na so mai ba ngando ba nini bo mona bereke ba to ngo bango wana baza ya place ba ko purger jusqu'à la mort